So bino boa na posa mwana ma dada te. Botika ma dada ye moko amona ata mwana na ye. Teni oyo nalataka oyo. Teni oyo. Ntango mosusu boyeba histoire nango te. Nasala ba video na ngai ya komedi oyo lelo bino bato ya mitema mabe bomona yango lokola eh, afingaka bato. Nasala ba video na nga mama mona Brazza azalaki na AVC. Ti bomona so na ke Brazza nazonga maboko pamba te. Mama nalanda ba video na nga pendant que asalaki deja AVC aseka longwa na mbeto ya hôpital akwei ti na se kobika ne yango wana. Bana na ye ya poto ntongo babengi nga babi Jeremie oza médecin lata vraiment tenue ya ba médecin nde bomoni na lata tenue oyo oyo bato mosusu bafinga nga ke nazala na bilamba te boye na boye. Donc soki nga naza lisusu te bana oyo nga nabebisaka na education nalakisaka bango kobima komela masanga oyo nalakisa bango komanke mikolo ce que moi-même je n'ai jamais fait na parcours na nga vie ba place nyonso na vanda donc bana wana soki nga naza lisusu na television te bazongeli education na bango education oyo bino ba parents bopesaka bango. Bolingaka bankambo na ngai te mpo na nini? Je vous ai fait quoi? Okozwa euh, euh, bato ya te motu moko euh, nazwi na nga Charlie aojoue kuluna mpo na oteya. Tala conséquence ya bakuluna boye bwandi ofinga Mutu mususu Glody Ngandu akanga ye naobina naosala video na ndolakisa ba fille na film ya Kevin ko twerke aye aotuna ici Kev, eh, Jérémie éduque quoi mais tokoti na ba video na ye aobina na kati rouge libanda chocolat abandaki ko éduquer nini?